Pour l'adorer, l'agneau.
Yango, yango,
to abato vanaga na lola anima ko soba mangila kolo yesu umamara atalisanga indela ya bomoi apesanga bolingo ya banguna nangai kolo yesu kumamara yo omona ki moto esengeli azala na voka oyaki osopi makila na yo okoma voka na ngai yesu bemenya papa ei kolo Mama, Kolo,
Mama.
tango kotongo la mingongo na biso kokumisa nzambe na biso nzambe akelaki likolo pe na se o mozalisa likolo pe na se o apesa kio pe na bomoi kobanda tongo abatela kio pe a komisio sus na poko na elo kolona komisio po eto nzambe na netoli komo na po ete yo obongwanite nani oyo akokali na yonkolo ezala nzambe moko te azali lokola yonkolo liboso na yo mosusu azalaki te na sima na yo mosusu akozala te yo nde ozali nzambe oyo akelaki bikelamu nyonso ozali nzambe oyo abonga na lokumu nani oyo ngai nakoki kokumisa lisusu soki ezali yo te nkolo na bikama bobele yo nkolo na bikama bobele yo nkolo ozali kolona banzambe nyonso ya bamaikari ozali kolona banzambe nyonso ya bafrancmaçon ozali kolona banzambe nyonso ya rose croix ozali kolona banzambe nyonso ya bascientologe ozali kolona banzambe nyonso ya babuddhiste ozali kolona banzambe nyonso nkolo na bikama tsolowa ya baoyo nyonso babengama banzambe yo nde oza nzambe ezala nzambe moko te lokola yo nkolo esengo oyo etondiaka kati na bomoi na ngai nakoya liboso ya présence na yo po ete libanda na yo nkolo na bikama mitungisami ebele makambo ebele baproblème ebele kotonga kofinga kotyola me nkolo na bikama ntango nyonso nayaka liboso na présence na yo natondisamaka na esengo po ete nayebike yo ozwaka contrôle na nyonso nkolo na bikama epa mokili ekoki kopusanga pemei na mure yo nkolo na bikama otondaka na compassion mpo na koyebana koyamba ngai kobeli na ngai susu na mboka na yo yango na nkolo na bikama te devoir bibebu na ngai nkolo na bikama ekolemba ta mokolo moko te nkolo mpo na kokumisa komo na yo nkolo oza nzambe okotikala nzambe nani oyo akokali na yo nkolo na bikama bobele yo nkolo bobele yo nkolo oza nzambe oza nzambe nzambe moko te akokali na yo nkolo o nkolo na pesi yo merci ozali nzambe okotikala nzambe o nzambe merci nkolo merci nkolo merci nkolo po ete ozali nzambe oza nzambe oza nzambe nkolo oza nzambe tobandi na ntango biso baso kobeni présence ya molimo mosanto kati na esika bibilia ezali koba na biso epai mibale to misato basangani ye azali katikati na bango tobandi kobenir présence na ye katikati na bomoi na biso tobondeli biso baso na ntango oyo o cher saint esprit nabenir présence na yo katikati na yo esika po ete yo oza nzambe bibilia ezali koba na ngai là où est le saint esprit de dieu c'est là où est la liberté merci mpo na liberté oyo yebi susu na koakorde biso katikati na yo esika tika ete lokumu mpe nkembo ezonga bobele na mboka na yo oza nzambe molimo mosanto nani akokani na yo bibilia ezali koba na ngai na mokanda na genèse na chapitre 1er na verset 2 kola bikama tu mouvais au-dessus de zo kola bikama ozalaki na ebandi na mokili okozala mpe na suka mokili merci po ete yo ozali kati to esika merci parce que yo okoya mpona etekola bikama na kozwa contrôle ya nyonso kati to esika lokumu mpe nkembo ezongi epa na yo oza nzambe nkolo okotikala nzambe molimo mosanto na kumisi yo na nde toli komona yo nkolo oza nzambe okotikala nzambe alléluia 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 totiki bandako na biso toye katikati na esika eza na bato mosusu bazali kolanda biso ba internet na batelevizio na bandako na asiu bango nyonso bazali branche na biso na poko na elon tu biso totiki bandako na biso po ete tokoa koyebana koluka elongi na nzambe nayebi ke ko na bikama bibilia ezali kobala ngai moto nyonso alukaka ye ye amimonisamaka nzambe na biso azali nzambe tobandi koloba epai na nzambe moma nyonso oyo biso tokolekisa katikati na oyo esika loboko na ye ezali koyo na bomoi na biso ye moko azwa contrôle na nyonso epa bandeko nyonso bazali na bandako e azwa contrôle nkolo na bikama atmosphère oyo ezali katikati na sale oyo ekota na bandako nyonso oyo bazali kolanda biso tobondeli epai na nzambe nkolo na pesi yo merci etoza nzambe merci nkolo na bikama sieur de gloire parce que yo kozwa contrôle ya nyonso oyo ekoleka katikati na oyo esika nzambe na bikama seigneur de gloire yo lobika na makomi masanto na yo nkolo na bikama sieur de gloire oyo yo nde nkolo na bikama sieur de gloire oza mokengi mpe mobateli na solo kolozwa contrôle na moma nyonso oyo tokolekisa kati na oyo esika
Seigneur de gloire. Bandeko, Bazako, la Biso, Bandako, la Bango. Seigneur, ticket de Kona Pkama. On connecte Biso par l'esprit. La Bango, Kona Pkama. Bango, Peko, la Pkama, Seigneur de gloire. Papa, comme mon alobo, Kona Yo. Seigneur, puissance, ça y a résurrection. Et il y a quatre têtes et demeurer quatre têtes et dominer le corps de la puissance, Seigneur, Samoré, Yamabe. Le coup, nous péquons, nous faisons des panayons. Aux alliés Zambé, aux cotiques Zambé, n'appréciez merci. Pour être aux amalames, aux amalames, merci, Polo. Pour être aux commimoni, Sama. 4-4 n'a pas mon aviso. Le coup, nous péquons, nous faisons des panayons. Aux alliés Zambé, aux cotiques Zambé. Tikana Kumisa, comme on a un colo. Tikana Sangela, comme on a un colo. Merci pour être encore avec moi. Yoko za contrôle la Nyoso. Nabanda kwa bandeko batai kwa nabiso. Dans le bois Yoko Mimoni Sama. Seigneur, tika te sal banda kwa nabango. Et ça la transformer dans ma temple kwa nabiko ma seigneur de bois. Afin que mouvement stayo. Oh, il y a Saint-Esprit. Et quoi qu'on va la corrigner quand c'est la banda kwa nabango. Donc, nous pekem que nous sommes pas là. Osa Nzambe. Oko tika la Nzambe. Osa Nzambe. Oko tika la Nzambe. Alléluia. Alléluia. Tu m'as dit n'attends aucune autorité. Tu m'as dit qu'au bébé ça, minimum nyonso, ils allaient contre la volonté dans Zambé. Oh nyonso, et que qu'on résiste. Oh nyonso, quand t'as été dans la salle, oh. Pour n'importe quoi, pour empêcher le bloc qu'on a dans Zambé, quoi, pour ça, ma 4-4 et qu'on ça la 4-4 dans ici car. Tu m'as dit qu'au bout qu'un go, puis qu'au bois qu'un go, puisque bika ouka, na combo na esobonde na tango au collab comment. Oh, n'a pas dit qu'au bébé ça, minimum nyonso collab comment. Oh, ils allaient pongi. Il y a distraction, il y a deuxième prédicateur. Nous sommes en train de voir. Quand la tête dans la salle, nous sommes en voûtement. Nous sommes en bouquet. Nous sommes en F. Na commandé ango et kangabi sakana ango et kende bisika bikauka na kombo na Yesu bimo kende bisika bikauka oza na droite ya ko demeure pa na bana nzambe et pa ba na nzambe bazali yo nani okwa kweba na kokota yo nani okwa kweba na kokopere yo nani sali sali merci kolo on a le bon kona yo kolo. Oh yo, c'est mon la soukakou et sika. Le koumou et tongue pas la yo. Puissance de nyonso, comme la pioma. Oh, et ça la contrôle la volonté la yo. Oh yo, ça contrôle la volonté la yo. Et kende biska bi kaoka. Na kombo na yesu. Na kombo na yesu. Na kombo na yesu. Tu vas dire tango oyo. Tu vas dire bato nyonso. O bazali ko sala ba culte o ezali contraire na volonté na Nzambe. O ezali contre biso na tango oyo. Pwete na tango biso to sangani. Moloki sata na pa sangisi bato na ye. Pwete ba ko kotinda ba flèche. O Biblia ezali ko balangai na mokanda na Isaïe 54:17. O toute arme forgée contre toi sera nulle sans effet. Et tout toute langue qui s'élèvera en justice contre toi sera condamné. Cela est notre héritage. Wana ezali héritage na biso. To ali ko lebe pa na Nzambe. Flèche nyonso, arme nyonso, homo lo ki satana bongisi, contre culte ya moko na lelo. To ba diko zongi sa yango epa na ye, epe to ba diko deklare yango, nul sens de fait, na kombo na esobone na tango oyo. Zambe na bikamwa, esika nyonso, o ba zali, o loka ba soloka, ba solo ma be, o ba zali ko planifiye, o epa ko zala, ko atake, ko na bikamwa sur de voir. Tu n'es pas un homme pour mentir, ni un fils de l'homme pour changer tes paroles. Ce que tu as dit, Seigneur de gloire, tu l'accomplis toujours. Seigneur de gloire, il y a un commandant. Yolobaki, tu es toujours derrière ta parole pour l'accomplir. Seigneur de gloire, on va dire qu'on s'autorise. Nathan Moroyo, que tel est Mélico Lapkama, à tout dire qu'on a comme un tel voir, dans Esaïe 54:17, on va dire qu'on t'aime là, ma arme n'yonce, ma projet n'yonce, on va former, on va planifier, contre Bisson Colo, on va dire qu'on t'exerce un mot, nul sens de fait, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Arme mon côté, vous allez forger contre Bissot, contre Bandeko, on va connecter la télévision, on va connecter la Bissot par l'esprit. Zambé, on a déclaré en gros,
ni le sang de fait. La combo na Yesu. La combo na Yesu. Et dans la batomosusu. Batomosu bazali qu'on a na télévision. Et belé bazali 4-4 na prière na tango au bazali connecté na biso na esprit. Mais misusu bazali wana pour na kota la ba faute. Misusu bazali wana pour na kotchola. Biblia za comme na partie à mi balé, il y a version on a bi toute langue qui se lèvera en justice contre toi. Parole nyoso o ya malédiction. Parole nyoso ba ko prononcer contre biso ko na tango. To ba na tango ko condamné ango. Na kombo na esu condamné ango. Pour la comme na condamné. Parole nyoso. Caméra nyoso est caché. Na banda kona biso, na bande ko nyoso za kona na biso. Na esika oyo, na banda ko biske to tiki banda kona biso. Ba caméra nyoso, o ba bato na soloka, parce que ko tia pona ko contrôler biso. To mani na tango ko tinda, e panza, to mani ko tina misile ko ko baby sango, e baby sa ba caméra on un soko ya contrôle, e boucle na esika, na combo na eso bondo na tango. Za mena tele meli. O ba caméra nyoso, o ko na bika mo to ba, mo ki sa na planifi. A bombis encore la coma, la bande qu'on a mis au, vous êtes quoi la coque contrôlée, miso, la bande qu'on a mis au, on va dire qu'on a mis au, dame la fini missile, et fait pisango, la combo la yes, et fait pas, et zika, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Donc on continue toujours. Côté les mela, esprit nous sur contrôle. Esprit nous sur contrôle. Nous avons continué toujours à côté de Melango. Mon colonna lève à Kanaki Pierre et Paul, na kati na prison. Mon colonna, yé a eu pour la Kobima. Et c'est une pour la Kobima Kengelaye. Et c'est une jolie ou à Zaki pour la contrôler bon mounaye. Tu vas dire côté de Mela. Bah, jolie Nyonson. Oh, bah, c'est le Melibiso. Oh, bah, c'est côté de Melibiso. Moi, toi, Kobima, il a été. Bah, si nous sommes en prison, pas contrôler bon mounabiso. Tu vas dire que Boukango, la combo, la super pizza. Bah, jolie Nyonson. Oh, bon, la vie, comment? Allez à signer, vous êtes quoi la commande contre le monde inandaï, vous avez la malicot commandé, acte de l'islamique encore, n'a combo la yes, n'a combo la yes, combo la yes, n'a combo la yes, combo la yes. Thank you.
lobi na biso jolie wana esengela ka zonga lisusu pa na pola lo bake ala ki sa e mwinda pe sa e mwinda po eta kwa kwa na kotala mwinda ne zali Yesu Kristo ye zali azali mwinda na biso a biso to ko la ki sa ba onyo so bazali ko ina biso ba onyo so bazali ko kontrole biso ba onyo so bazali ko menacer biso ba onyo so bazali ko ina biso biso to ko la ki sa ba ngo Yesu to ali ko le pe pa na nzambe ba to nyoso o bazali ko kontrole bo mo ina biso ba ko fuka maliboso na biso na kombo na Yesu be biso to ko yambisa bango Yesu na kombo na Yesu onde le pa na nzambe nzambe na pesio merci pour que yo ko sala ngo jolie nyoso o ko na bikamwa atungi simo mo ina ngai o aza ko tungi sabo mo ina ngai nzambe na bikamwa a ko senga nga mwinda o ko na bikamwa na ko la ki tende ala yo na ko yambisa Yesu Kristo pour que ko na bikamwa yo pesinga autorité na pa capacité na lo ku mu pe kembo ko zonge pa la yo o san nzambe kolo o ko tika la nzambe tika la ku sa ko na kolo o kolo san nzambe Osan Zambé Colo. Merci Colo. Merci Colo. Osan Zambé. Osan Zambé. Osan Zambé Colo. Osan Zambé Colo. Osan Zambé Colo. Salango pour la gloire na yo. Seigneur ba yini na ka ba fuka mali bo sona ngai. Ba ye ba yo ko za nzambe. Seigneur de gloire so kilo ko salango te kolo. Lo lenge ni ba ko ba kondima. O za nzambe kolo. O za nzambe kolo. O za nzambe kolo. O za nzambe kolo. Mokolwana datan korana etna na biram. Baeba ki na kotele me la Moïse. Ba teleme na ki autorité à Moïse. Na nombre 16. Oh, ba teleme na ki autorité à Moïse. Mais Moïse alba ki na bango. Moïse a kata ki. Nzamba ebisa ki Moïse. Katandelo. Bango baza na ngambu wana. Bisoto wana ngambu oyo. To ba ina tango ko katandelo. Bato bako ndimi na Yesu. Baza na ngambu na biso. Bato bako ina Yesu. Baza na ngambu kuna. Moto nyoso. O ako yako meka biso. Lo kwa to katindelo. Lo lenge salama ki data korana biram. Mabele fongwa maki. E mela ki bango. Moto nyoso. O azaiko meka biso. O azaiko meka bomo ina yo. Pomeo ya siyon. To ba niko bo bela nzambe. Mabele fongwa ma. Mela bango na kombo na Yesu na kombo na Yesu na pesio merci kwento za nzambe merci kolo kwete koranda za biram kolo mokolo wana paeba kila kompela ma mabele mela ki bango elongo na bafami na bango na bato basangana ki na bango nzambe na bikamwa na kati ndelo bato bazai koservi nzambe baya kote na biso o bazai koservi nzambe te bakende kote mosusu nzambe mabele fo mama eme la bango na kombo na Yesu Yanda ba ko se te be mi o Nakati na betongwa na nzambe ba infiltré ba côté ebele bando ki ba sorcier ba côté ebele kakata betongwa na nzambe Satan s'il ko planifier kwa côté bango na église pour ba créer ba confusion kakata ba na nzambe to bani na tango ko telemela moto nyoso o ya solo ka moto o ndoki nyoso o mo ki Satan na tindi kakata ba mo ya église na biso ya Sion kakata ba mo ina yo to bani na tango oyo ko ko ba pa na nzambe nzambe a exposer bango biso to mona bango na kombo na eso mo ne pa na nzambe nzambe exposé moto nyoso o kona kama sa de voir o atinda me pa mo ki satana kwenta kwa kweba ko ya pembe na ngai o kona bikama o ya kaka tatio exposé bango na kombo na yesu exposé bango na kombo na yesu Thank you.
Ndokeza nani? Ndokeza kama moto afumbwa kate. Ndoki oy azali moto oy a meditera toujours makamwa mabe pa na moto. Moto nyoso albakake anasepela kala moto anate. Na linga ka moto anate. C'est-à-dire e occasion ezanga kaka pona aboma moto ana. Ye wana za ndoki. Moto nyoso azo méditer le mal contre yo. Azandoki abomo inayo. Moto nyoso azo kansa mabe akokufa ndenge nini? Akosila ndenge nini? Bakosambwa ndenge nini? Aza moto oy azali ndoki nayo. Tomali ko leve pa na Nzambe. To ali ko bela moto o ezikisa ki Sodome na Gomorra. O esposima ki ba ba sacrifice devant ba prophète Baal. Ezikisa ndoki nyoso ba mo nangai. Moto nyoso ya ka pembe na ngai. Ko la kweba na kolo kangai. Ko la kitama ko la kama le tali gigai. Me kolo kangai. Azika na kombo na Yesu. Oh Jésus. Ndoki nyoso a Sion. Azika na kombo na Yesu. Ndokinyo sabomo inangai, azika, na kombo na Yesu. Ndokinyo sabomo ya basheo nangai, azika, na kombo na Yesu. Ndokinyo sabomo ya basheo nangai, azika, na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu.